été. Au souvenir de la place au Koloba été. Saint Paul, oyo. Quand il y a les 12 apôtres, basaye koyo kanate. Basaye koyo kanate. Yena Saint Petelo. Oh, il y a là qui Saint Pierre. Merci Mingi. Donc pour la nini, il y a Saint Pierre, il y a les gens qui battent à kaka menga mantalu, bakia solwa. De bana Israël. Il y a les gens qui ont battu. Donc, ce qui nous comprend, revient Maman Agnol, lui, qu'on va être. Paul, à Mekaïko, sur un apétélo, il y a des gens qui ont été presque une année. Ce que tu as recherché, il y a une discussion. Il y a Israël, il y a Jésus, il y a Yuda, il y a des gens qui ont été combattus chrétiens. Mais si Paul, ayeko yebisa pete lete, no, foto ke nekote ya bikolo nyoso, naba oe basiba kata ba onge nga kie ba sirkonsi, bana Israel, naba bikolo zalike ba bana, baza bana Israel, te bango nyoso fuba yeba lilo ba nanzambe, paske Jezi Kriste ye muka la isaki ndakisa, ate iti na Samaria, ate na Jida, ate na bikolo nyoso, ba Filiste, ba Dutu, ba Rome, ate ya bango, parce que si vous avez une mission, vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une mission qui est côté de la mission. Vous avez une Pour aller mener un tel, pour banger un tour, bas à la qui ban à Israël, ou bas y ban à qui bas. Ban à David. Ban à David, bon. Ban à Yuda. Yes, bango wana. Dès le moment où ça commence, c'est Paul à l'obéir non, parce que ngai pe na zabo na zali moana ya Israël. Na libota ya kibini ya Benjamin. Maman yo yebi so yebi so moto salaka tolobi la ka Benjamin. Benjamin zaka moana nani. Bon Benjamin a zala ki moana Rachel. Moana Rachel. Rachel o yebi so tolobi da tante loa ba émission sa cimetière. Aku felaka na nzela nzela n'est pas tant abotaka Benjamin azaki incapable akobimisa mwana bongo ba infirmière ba bimisika ka Benjamin et puis ye akufa ki place na bakundela ki nde yango mte koma nini Bethlehem ya mwana kolesa mabotama ya botama yapi na Bethlehem ya Yuda bat mabio Bethlehem pe mboka mke cimetière apamba kakate eloko nina malongo yoko na Bethlehem nde Yesu Kristo abotama ki na Bethlehem na village na cimetière ya nani Ya mama Rachel, ya mwanzo kwa mwanete, Paul alolete ngai pena za limwana Benjamin kadle li tribu ya nini ya Benjamin. Mais nanza convaincre te encore ça yena mabeleka kate pona bino ka ba juif. Aye pona mtu nyoso. Alokola ba yoka na kite. Ko bosa na te emission mse ya leza li Saint Paul. To zonga na Saint Paul na Petelo ba yoka na kite. Saint Paul akena nzela na yoko te ya bikolo msusu ke ngai na yo mama ani. Et puis Petelo a ticalé. Mais place à notre soukelaki. Mais la paix sous parole au continent, ni le monsieur Yébi concernant Makamitali, sans tout Petelo, tu as dit que le bel. Bon, sans tout Petelo, le cola clé à l'église, baticela quand il panaye, n'a pas beaucoup naye. Bon, donc, tant que tu as dit que Saint-Pierre, tu as dit que côté y a un non circoncis. Donc, tu as dit que tu as dit que le continent est là, côté y a. Donc c'est bon. Merci mingi, merci mingi. Bela ndela banza bande konanga yi. Moi introduction oyo to utiko pesa concernant Santu. Polo. E ko ki pona boko oyo ba mpe idée à peu près Santu Polo la kinini. Kasi matela so nane banite siko. Tanto liko zonga. Bande ko. Na lingi boye ba ete. So ito liko lo bela matela oyo ya Santu Pete, Santu Polo. Santu Polo fomoli Nouveau Testament na katikati yeo kokuta. Na e bande ni Luka. Mais ba mikana nyoso pe luka koma richesse mingi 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 okomona ete polo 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 asali musalamu nene koleka ba disciple nyoso ya Jésus ya mwana so to bito ndolo to nolo bela makamu etali santu polo toko iko bana leloyo mbula mibale misato mine nanto sisi ako analize kaya santu polo te baba kamwe zali ebele to iko bana santu polo kasi polo ko esa mukuse mama ani Desi sio mseto huti kwa zoa awa. Toko lobe la Santu Polo kaka na makamwetali mpasi ya mondimi. Pasi ya mondimi. Pasi Polo amonaki. Na stil na ya koteya. Stil na ya koteya. Nini nisu toko lobe la Santu Polo. Na ba letro onyosa komaki. Mikana oya komaki. Mama nitanto kuzonga. Yebisa biso. Mikana nini yango.
Saint Paul a comment qui n'a pas n'a comme la qui peut pour n'a comme la tango comme Satan te rozoma n'a n'a pas ani neto pesmi nous a gouya ko yebete emission nous c'est aliko banda tango c'est aliko zonga pour n'a koyeb samnote Saint Paul to ko lobela kaka bampasi a monaki still n'a ya koteya n'a pas mikana comment qui n'a liwana ye évidemment liwaya ngoza la chi wapi to ko yeba tango to rozoma merci minga il impresario Joaquim Mezambona accompagne maman ani. Non, à Nicobosa, l'impresario na MCO à la vérité, c'est qu'on introduit pour mi beko ya sika. Mi beko nini wana. Oya kola na mi beko ya MCO ya e. L'impresario te katina la vérité, a kopema. Kopema, moni me pema gate, frère. Eh, mais si ko, on va mouna place na kopema, sè. Yo, tu n'inga mi beko nini. Avant to ke nina kopesa na mou beko moko, kom satan to ko zonga na kontinu ko baksa mi beko ya sika. Oh, to bimisi awa na MCO ya la vérité. Yali boso, mi bali. Mobali so kwa seba bijou, neti mwana mwasi. Pase bibe lo mi bali balate bilamba ya bana basi te, basi balate bilamba ya mibali te. Mobeko ya liboso, yo mobali, tita wazaliko yana, emiso wo yala verite, tomolo yana manzaka teke bataba ina. Ah, wana nandimi yango pinta, wana is a bienfumbe. Tomolo yopete mobali, oyena baba matoi, batobola neti bana basi. Bashenet na kingo ndeni wama anya uti waloba. Nani niso mwana mibali, basuki bakanga neti bana basi. Biloko ya boye. Ati na emission oya la vérité soko ye na studio kuna ndengo vani okokota na porte te wana mbeka biso mbale ya bino basi kaka na konse ko lata toza ko lobela awa toza suko mona bino botsaba kitamala mutute tawo ko ya na emission za liko ya to liko mona suba mesh kiye ba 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 ba, ba, ba suki ya plastique ya ba cheval ya ba chinois te wewe za ko kosta na biso ba suki ya kiziti ko to ya bio madame ya mpoto mbeko na esiliko ya kitambala na yoko tsa ti awa na misu. Matoi ya mte omona. Wane zama kambakala wana. Nde mibeko ya liboso ya mwana. Tango toko zonga. Nako baksele usu mibeko msusu. O lati jip. Ife kita ti na seku lefe koko kama bele. Wane mibeko ya liboso. Tango toko zonga. Nga ile impresario shwa kime. Zambo na kati na emisyo ya mpoko ya lele. Zaliko lobe la Santu Polo. Merci ni ndeko. Koke ndemo sikate. Risque na yakoteya, souffrance a monaki, na style na ye, yakoteya. Merci mingi, merci mingi mama. Ani awa nde sikoyo. Na prometa ki bino ete, Santu Polo ezali mulayi mingi. Toko hiko lobe la sempo na mukolo mokote, na semen mokote, na emwa pete, na demwa pete, sinoke ina lego hiko zwabiso. Po mukanda nyosa Nouveau Testament. Apa Luka, Santu Polo, muta koma yango. Ba letre, so kito hiko analizango, letre par letre par letre. Na chaque église a komela, na bato a komela, ukoya komone te kozala, somo. Yangwa na tozali ko loba lelo boko ya ndelo Santu Polo to ko lobela kaka bampasi a monaki. Mapasi a monaki premier paso ya monaki bazalaki na nani na Silas. Silas oui. Bon bazalaki na ye. Bon na Silas je me souviens ba grand ami. Bale ba mwen bale bakina ko te na na zando bakuta na ina mama moko boye Lydia. Hein? Lydia ne? Femme wana zaki femme moko donc femme moko ama somo na commerce donc sera ba poate sera la donc somo. Donc a teaki femme wana aye ko bongola motema donc a sepela ke na ndenge bateya ke wana donc a komi pena ake na ndaku yepa te isu di bota na yeba donc li bota nini sope aye ko bongola motema tema esengo tunda ke na motema ndi a komi kisoko te ya ko te pa batu mi siko na tangu wana basa iko deja ko pekisa ko te ya wana ba linga iko yo ka batu ba batu bazo te ya te soki bateyi ba kuboma yo siko yo ye Saint Paul basai ke baib sai ke bomba secret kolo bate hein c'est ça donc c'est ya donc ça la kaka secret bomba secret mais ndoi biko so bon li motema no me garde secret te ma fa mwana kolo ba fu kolo bele ka kimingi reves tu ba tu ba reves wana le ka kimingi ba iko kanga fa mwana tangu ba kan se na ngai place wana ozana erreur ba kanga ki fa mwana te ba kanga ki ba porte Paul na Silas. No. Mama ni auti koloba na biso awali kamo moko ngala na beta kamo mukensete. Okay. Po na Silas tamba kenaki na mboka moko boye baba niko te ya ko te ya bazala iko te ya na zandu. Pase mama ni po to continue mwa muke na linge pe osonga muke.
Paul, azakote ya mimi mimi wapi? Azakote ya mimi na public, hein? Na place publique. Na ba synagogue peke ba église. Na ba église amene minene. Na ba ndako ya batu. Ne Paul azalaki mutu na place ne osazali akoyi ko vanda calme de foka kateya. Me mimi azakote ya na ba synagogue place banganga nzambi minene bazaliki. Jésus pas azakote ya wapi? Na ba synagogue peke. Et pas banganga nzambi. Mais Paul est il n'a pas su s'aller au côté de la moi la place bat basali à bani côté à bout ne place à maman Ania l'obi pour n'aille comme Lydia. Oui Lydia, Lydia maman a zalagi esclave mais esclave on peut zalagi qu'on travaille na ba patron na ba pesa qui ba mesa à za côté comme maman Lydia zalagi ma casse na commerce mbongo. Donc sera là donc somme. Maman bala. Côté à Paul a te a qui on a ba on a Silas. Lydia azo modio mosanto abongoli motema akesu ko yebsa nani mobali naye mobali naye mwa bruye esirkile wana ekwiba komi kote ya koloba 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 oh nzabo bikisi biso makela bazako sala yeko sala ke zandu nyozo sikoyo batu